Otie ba fufu fo nalia. Merita. Mais mpo ani olela? Ba économie na biso mpo na kotonga ndako ezokende. Na vie na ngai nazala rêve nazala na salle de bain monene na cuisine ya monene. Yango moto elelisa? Te, Kisasa euti obenga. Balobi ndeko na yo na Londres soki akufi, yo moto akofuta. Nazala na assurance vie. Assurance vie basala yango mpo na makambo neti ya bongo. Ya Roger azwa deja assurance. Ata lelo soki liwa eye ou bien ndenge azobela bongo, famille ekosekete te mpo na makambo ya mbongo. Assurance vie eza epargne moko place ozobomba mbongo na yo en cas de que boule ko perdre mosala na yo ou bien okufi, bana fo badame et puis yo soki okufi fo bakundo. Nyonso wana esengaka bambongo yango mpo na bamasta Londres, surtout na Angleterre. Mirasure eye mpo na koregle baproblème wana. O naza so na mosala te, na badofuta pale ndenge nini? Benga Mirasure, okomprendre. O nakufi fo bakunda nga, baobsèque eza ndenge nini? Benga Mirasure. Lelo soki liwa eye, lelo soki okei, bato bakotikala ndenge nini na nsima na yo? Est-ce que okokundama bien? Est-ce que bana na yo bakotikala na vie moko oyo bandaki kopesa bango ntango ozalaki na bomoi? Est-ce que badette na yo, makambo oyo nyonso ezalaki na nsima na yo ntango yo ozalaki na bomoi, est-ce que bato bakozwa ngo en charge? Nkombo na ngai ezali Mireille Kato. Nazali conseillère et spécialisée na makambo oyo etali assurance. Nazali wana mpona koaider motu nyonso na kati ya communauté oyo alingi koyeba assurance vie efonctionnaka ndenge nini, assurance maladie critique efonctionnaka ndenge nini. Numero na ngai ezali 074 59 19 64 35, 074 59 19 64 35. Bobenga Mirasure mpona protection ya bino moko, ya bana na bino dans le futur. Ouh, mais c'est génial ça! Et voilà, à chaque instant, la terre tourne, les réalités changent et aujourd'hui, je dois m'adapter à la situation avec la star. Mesdames et messieurs, vous nous suivez depuis la ville-province de Kinshasa, capitale de la République démocratique du Congo. Nous nous sommes là et nous, nous sommes Écho et moi, je suis Daniel Lebika, Lebika Daniel. Un grand merci à vous de partout, vous nous suivez avec attention. Merci à vous et merci aussi à notre Dieu, lui, le maître des temps. Merci aussi à Jean Thibaut Chiboaboa, mon boss. Merci aussi à cette grande équipe technique. Je suis aujourd'hui avec Merlin Noua. Merci à vous d'être avec moi. Mesdames et messieurs, je suis avec l'artiste comédienne que je ne serai pas vraiment rapide de lui présenter. Elle sera ici avec moi. Elle va se présenter elle-même et je crois que vous ne serez pas déçus. On va essayer un peu de s'échanger avec elle, partager l'expérience de son parcours par rapport à son boulot et profiter aussi d'elle, hein, parce qu'il y a tant de choses, tant de rumeurs, mais on va voir qu'est-ce qu'on peut faire ensemble avec vous, savoir comment se gérer. Et moi, je dis un grand merci à vous aussi, ces grands messieurs, ces grandes dames, vous nous suivez avec attention depuis quelque part. Jean-Marie Massassa et pourquoi pas Bosco Massassa et Anacli Kodia, le silencier d'or. J'ai de recevoir d'avoir mes invités rapidement pour le dire bonsoir. Bonsoir. Mamba Boni. Bien, Daniel, boni yo. Très bien. Après-midi, on kitoko. Kitoko makasi na rythme kini kaka. Na rythme kini. Ouais. Boni makambo, je tambola malolenge ni. Par la grâce, ça va. Hein? Par la grâce. La grâce en Nzambe, ça va. Bon cop. Babi mikolo ozomona te, moi bayebi te. Diffusion kaka na kin na nord eza te to ndele. Non, moi absence wana ezalaki parce que na déplaçaki, nazalaki libanda ya mboka. Yango wana moi absence wana, mais sikoyo nazongi déjà na mboka, naza mboka. Ah, donc vous êtes déjà de retour, donc bato ba sentir retour na yo déjà. Ouais. Voilà. Biso tobetelaki yo tour juste poto sur la moi moke par rapport que rumbo na te iloko te, il faut juste ouais, absence ya star biso et to comprendre nango rapidement, tant to comprendre que vous êtes déjà na kin yango to pusani pembeni na. Ça va quand même, hein? Ça va, na sepeli makasi, na sepeli na ndenge boyotalanga, merci, merci beaucoup Daniel. Merci na boss Jean Thibaut Chihuahua. Merci na Echo RDC Mobimba, vraiment ndenge bokanisaka ngai vraiment esalaka nga plaisir. Voilà. Est-ce qu'on peut partager l'expérience de votre parcours? To beta moi li solo to kosa nango? Ah oui, pourquoi pas. Ouais, mais ça t'est, hein. Obligé. Boni, voyage makambo yango eleki ndenge nini? Voyage eleki nango bien, hein. Voyage eleki nango bien, nakendeki ka vacances. Na profiter pe na sombi sombi mwa biloko na nka ndenge ezalaka, teka na kin. Eleki nango bien, je suis de retour. Quand vous mélangez cop na musala théâtre et vous avez un problème te, hein? Non, tu as un problème te, mais on est obligé. Il faut osala théâtre, osala pe mwa cop esungaka biso, esungaka biso po to vivre. Boyebi ka musala ngo pa théâtre ndenge ekoma quoi, esungaka biso. Mais il faut pe Totalaka mpe mwa, hein, mwa côté mosusu mpe esungaka biso na mwa makambo mosusu. Donc on peut dire aujourd'hui que dans le théâtre, et puis ce qu'on a nyonso, vraiment on s'y retrouver, c'est ça? Non, on se retrouver na yo. Mais c'est que mutu nyonso tout azalaka na projet. Oui, mutu nyonso azalaka na projet, mutu nyonso, mutu na mutu alukaka ayebi esika oyo ye alingaka akoma. Oui, peut-être nazomona ke projet na nga na makambo nazolinga nasala, soki nazeli kala mosusu théâtre ekowumela mwa moke. C'est mieux na débrouiller mwa libanda, nazosala mpe théâtre, ezosunga ngai. Ok. Donc, vous mélangez kaka ma cop na théâtre. Oui, neti nga edérangeaka nga mpenza te parce que nasalaka so na groupe ya motu te. Voilà, nakoma mama présidente. Donc moyen edérange nga mpenza eza te parce que naa na groupe na nga, mais ata nabimi mwa mokie libanda mboka, nasalaka mwa, yo oyebi, natiki mpe groupe awa, bana mpe bazali awa, il faut na travailler na bango. Naza artiste, donc il ne faut pas nazala mais trop longtemps libanda parce que mpona image na ngai, donc il faut nazonga. Donc nayebi ka nde nakabolaka yango, elekaka. Donc toko comprendre lelo ke donc kozala leader eza mpe signe moko ke moto akomi mpe libre, akosala nini nyonso alingi. Non. Ozodépendre su na chef moko te, bato nde baodépendre na yo. Ozodépendre na motu te, mais ntango oza na groupe ya motu oyo tolobaka, il ne faut pas obetisa motu mabaku. Omoni, ngai nazali na groupe sai, soki nalingi na voyage, na banda olonga na ndako na ngai, nake ntina groupe sai, nake kosenga ye: président, nazo voyage, naokende place boye, osala combien de semaines? Nayebisi, naosala 4 semaines, 3 semaines, okende ozonga. Omoni, donc nakolinga te nalekisa wana. Mais na minute oyo nga bongo naza mama présidente, nakosolola kaka na bana na nga ke bozala bien, oya bokumba groupe bien, tout ça malamu, nga na voyage. Mais naza na engagement motu moko te akoloba na ngai esala noki ozonga na mboka. C'est ça. Donc eza un peu bongo, mais quand même lelo so toloba théâtre, yo otya yango na 40e position? Théâtre eza na première position ya vie na ngai parce que théâtre nakoli nango, nabandaki kosentir yango, nalinga yango nde nakóma kosala théâtre. Donc nalingaka yango, natiaka yango na première position, nalingaka théâtre. Banda ndeni nda apesa goût na opesa sentiment wana ya kosala théâtre? Tu te réveillé na ntongo moko boye, olobi na bandi osala théâtre, to ozalaki inspiré quelque part nde obandi osala théâtre? En fait, nga théâtre na bandaki kosentir yango na kati na nga. À chaque fois tovanda na bato mosusu, bozosolola, ozosala eloko mo, ah, yo oza vraiment na eloko wana na kati na yo. Voilà, donc nabandaki kosepela na Fiston Saisai, mais mutu abandaki koinspire nga makasi ezalaki mama Bipendo. Nabanda kosepela mama Bipendo mingi. So namoni mama Bipendo, nakobouge lisusu te, nazaka wana, donc kole na kiti, donc nakotala ti théâtre ekosila. Donc mama Bipendo ainspire nga makasi, nasepelaka mpe na Sila Bisalu. Voilà, donc nakoti théâtre na groupe Sai, nabandi na groupe Sai ti nasali 7 ans na groupe Sai, ti lelo oyo nakomi ma présidente. Ti lelo okomi ma présidente, et tu arrives à gérer encore bato oyo? Parce que yo babandaki kogérer yo, et comment yo mpe okoki kogérer bato? Oui, mais il faut za motema monene, il faut yeba eza lokwa ntango tomonaka batie capitaine de l'équipe, soki otali comportement na ye ya capitaine na baathlète mosusu, omona yango ezaka différent. Omona aza, il arrive à gérer tout le monde. Ozomona, ce n'est pas pour rien batiaki ye wana. Donc yo mpe soki okomi mokonzi, présidente, président, il faut yeba ozala motema monene, motema ya kosupporte, ya koapese makambo mosusu. Donc il faut yeba mwana na mwana, moto na moto akouta na éducation na ye, na ndenge na bango, na ndako na bango, yo nde koyeba kogérer bango. Donc okoki kose comporter lisusu ndenge ozalaki te na miniti wana okomi mama. Eza lokola nde naza na bana na ngai na ndako, donc bango nyonso baza bana. Soki namoni moto ezopela, il faut ngai naluka asala nini, naboma, nabongisa, ngai na koéduquer bango na ndenge ngai nalingeli. C'est ça. Voilà. Gérance wana ya groupe, osentir que non, eza affaire ya mokie te, non? Eza affaire ya mokie te. Na miniti oyo kutu so moto abinanga nangi nasala groupe, nakoyebisa ete tika nano. Tika nano. Tika mpenza, va nano. Voilà. Oui. Donc le jour d'avant et le jour d'aujourd'hui, tu préfères makambo ya kala? Non, eza te ke na opréféré makambo ya kala, parce que nalinga nazonga so nsima te. Mais pourquoi pas koyebisa moninga tika nano? Non, nakoyebisa parce que nakotala oyo nga mona azosuivre na baengagement, na bacharge oyo nakomi nango te. Mosusu ya okoka te, mosusu ya okoka te, Daniel. Eya mpe na bato mosusu basali bagroupe, bakoki te, batiki Daniel. So soki nakoloba na ye, soki okokisala. Mais en tout cas napesi yo conseil te osala, mais soki olingi oboyi, sala na yo, c'est ça, Daniel. Apparemment ozalaka butakanda, hein? Non, wana kaka nde Sika trop. te, nasilika mpo mpumba te. Bato balobaka bongo. Wana kaka nde bato balobaka ndenge bamonela na mosika, bao bayebi nga te, mais baoyo bayebi nga. Et tu te retrouves pas de ça okomaka te so bayi soki non, ozalaka moto akanda, mais kati na yango yo mo osantaka te okaka moto akanda. Non, nasekaka. Bamisuku to balobaka azalaka lolendo, azalaka boye, azalaka vantard. So balobi neti bakamai na so babi azalaka vantard, nasekaka ngai boyebisa bango naza moluba. Baluba nyonso babotama na wana makila. Naseki na bao bayebi nga, bayebi ke nazalaka, nasilikaka pamba te, nazalaka mwa malamu. Nayebi te, bato fo baloba, mais en tout cas nazalaka na problème na bato te. Soki moto azwi problème na nga, seke ye nde aluki nga problème. Nazalaka problème na Boni mama? Mama akufa. Mama akufa depuis quand? Atika yo? 5 ans. Depuis 5 ans. Et quand vous étiez avec la maman, suivant maman ande kolakisa yo mpe cuisine, hein? Mama na nga akufa, nga nazalaki na 5 ans. Na 5 ans. Ah, donc yo na 5 ans ovivaki na nani pembeni? Na tante na nga. Na tante na yo. Mais quand même, avec la tante bozwaki temps ya kozala lokola mama na mwana, non? Makasi. Azwanga lokola mwana na ye, abokolanga lokola mwana na ye. Sérieux? Oui, abokolanga lokola, différence ezalaki te. Oui. Donc ye moto alakisa kokanga liputa? Oui. Oyebi kokanga liputa? Nayebi, nayeba te po ali sérieux. So bapesa otingisa te? Daniel, nalataka maputa, nakenda église. Nakenda église, nakenda na pantalon te, nakenda na maputa, nalataka maputa. Donc so topesi mpena liputa awa, betise aka okanga? Nakobeta yango bien. Obalola mpe fufu? Makasi. Ah, betise aka. Tuna bato ya théâtre oyo bayaki epa na ngai, bayebisa yo. Lokola yo ozalaka na bato ya théâtre, tuna bango, bayebisa yo. Donc betise aka mpena akobalola fufu? Alambaka somo, danger. Ah. Et maintenant, ezalaka mpe na bapréférence. Tante banda kolakisa yo, amemako mpe na cuisine, quoi? Oui, balakisanga kolamba. Ngai nayebi kolamba na age ya 8 ans. Age ya 8 ans? Oui, tante na nga bandaki koteka na ye na magasin na marché central. Banda otika ngai na bana na ye mibale. Donc alakisi nga kolamba na age ya 8 ans. 8 ans. Na age ya 8 ans déjà nazosalela baleki na nga mpenza semoule. Semoule. Et t'as maîtrisé la situation jusqu'au jour d'aujourd'hui. Ozolamba fufu bien ndenge ozoloba na nga bongo. Bon, nga na confirmé te, ezala. Mais fala oyebisanga ke oya nasalela obukula bwa nseka. Ya solo. Maintenant, ntango toki mwa ando osala bamakambo wana, yo banda kopréféré kolia nini par rapport à barepas, non? Biso toya baluba, tolingaka mingi pondu, mais en tout cas neti nga nalambaka nanga nyonso. Ayolambaka no nyonso? Nalambaka nanga nyonso. Tilwa beni mpe olamba? Nalambaka ko nzolo ya tilwa beni, mutu wa mbuji batie tilwa beni, nalambaka na ngai. À part ka biloko nanu namona epa na biso balambango te, lokola ngando, lokola nguma, bakoba wana. Neti mpe omona na mboka na bino balamba mbwa, donc tu sais aussi préparer? Te, na epa na biso balamba mbwa te, namonango mpe te, namona te. Maintenant, si au jour d'aujourd'hui je vous propose, comme je suis là avec Merlin, si vous proposez biso tolambela biso quelque chose, opona nini par rapport à biloko olambela biso? Oh. Te, eza kaka kopropose biso. Mais funa tuna bino. Donc biso soki tolingi soit na yo, soki neti vraiment na non, Zara, ma star, moi je te préfère comme na préférera yo, salela biso eloko mo, mais na goût na yo, biso mpe tolia, tos'adapte sikoyo na goût na yo. Bon, en fait, nayebi ke bolia trop, hein? Bolia trop. Na olinga nalambela bino eloko moko boye oyo boliaka yango mpenza mingimingi te. Ntango mosusu ekozala eloko. En fait, eza ko mambo toliaka mingimingi te, tolia mpe te, mais oyo kaka yo préférera kolia. Nalinga nalambela bino eloko moko boye etikala bino. Ah bon? Oui. Neti nini? Nakosalela bino mbinzo, natie mayebo, natie, biso tobenga yango 4 pièces, hein? Mbinzo, mayebo, makayabu na mbisi okauka na mwamba. Voilà, Betty Zara, c'est notre émission Elubu ya Bastar, oh lelo ya kipa na yo. Et juste ezalaki Ah, Daniel, omemi nonga okenda nga bozongi nanga boye. Ah, c'est juste ka po babimiso ozalaki nango mpe babiloko nini olingaka. Donc c'est notre rubrique Elubu ya Bastar oyo lelo ememi biso pa na yo, Betty Zara. Question pour nous ya oprofite encore na recette na yo, biso mpe tomeka, bandeko mpe baotala, batala loboko ya Betty Zara oyo bakotire leçon, batire mpe leçon, parce que Cassandra baza wana bazolanda, Dorcas Kongolo. Bafan na Betty Zara na Meja Keita d'amour. Bino na lela bino na ndenge moko bondima te vraiment. Na profiter na pesa mbote na camarade na nga hier Mangenza international depuis na Istanbul. Vraiment mon ami, donc yo za muninga na nga ya pasi ya bisengo ya kati. Voilà. Mon ami de longue date Yari Mangenza, vraiment mobala azalaka nde bongo, otiki bozwi ya ba parents, otiki mituka, otiki mapangu, obimi okeluka. Voilà. Mobala azalaka nde bongo, en tout cas bravo mon ami, kende liboso, Nzambe asunga yo, Nzambe asalisa yo. Na copine na nga Myriam Misambo, tata mwasi ya bana, yo yebi kaka nga na yo kati ya makila, ma tante chérie Emily Poleshi. Au-delà avec Lubuya Bastar. Comme d'habitude, biso to remettra quelque chose déjà pour la réalisation na biso il y a elubu na biso ya mokola lelo, je sais pas malgré nayebi te, nabengaki yo kaka na ya, mais nayebisaki yo te, est-ce que oko disponibiliser temps pour na biso? C'est vrai que boye pe retard vraiment kolambe bonga boye ta tongo boye 8 heures 9 heures ta heure bobimela ngai lisusu na bo proposer na proposer bino nalambela bino mayebo mbisa okauka makayabu ezwaka mwa temps vraiment. Voilà. So ezalaki nango oyebaki ke ezali bongo to yango oloba te, longo na bouillon, hein. Ndenge naloba bouillon te, ndenge nalambaka eloko moko boye oyo elambama pamba ti. Voilà. Oui. Okende na biso déjà marché? Nga nazalaka, nga naza pembeni ya marché central, hein. Nga pembeni ya marché central. Biso nayebi te soki ba caméra ekokota na marché central, na ndimi te parce que eza zando monene. Ya na ba service ya l'État ebele ebele, na boye koma, oh, basimbi caméra, basimbi boye. Lokola naza nanga pembeni ya food market awa, donc tokokota na biso alimentation food market, tosomi na biso biloko na food market, ça dérange pas. D'accord. Merci mesdames et messieurs, vous avez compris avec la star, elle c'est Betty Zara. On va un peu s'adapter avec la situation juste pour bénéficier avec la star. Et je crois que vous ne serez pas déçus. Nous sommes là pour faire notre boulot. Et rassurez-vous que vous ne serez pas déçus parce que moi, Daniel Lebika, Daniel, autrement dit, le 4 fois 4 de la presse congolaise, je suis là pour vous servir. On va faire ça ensemble avec la star. Et je crois que vous ne serez pas déçus. Et avec Marlène derrière la caméra, je crois que vous êtes là. De belles images pour vous faire plaisir. Un grand merci à vous. Et vous nous suivez avec attention depuis quelque part. Mirassure Assurance Vie, Maman Mireille Kato, tozala wana, la grande communauté nyonso baza wana, oyo bazomema makambo, tozala zala, toya, boya, bobenga Maman Mireille Kato, bokoyeba ndenge nini ya kotambwisama ekosala biso malamu mingi. Ah, Maman Eve ba solution, hémorroïde, makambo Congo passe, makambo ebele ebele. Maman Eve solution, apesa bino ba solution. C'est parti avec Merlin Niwa tokenda na biso maman obi moyen na baninga bazanda monene mwa caméra ezalaka mwa kitoko awa na food market toluka tokosomba biloko oyo ekoservir biso mpo na recette na biso ya lelo, ça nous fera du bien. C'est parti, merci. Nayoki na mboka babeti makonda eleli brunkutu brunkutu, sango malamu na matoi ya bato epesi Eco RDC. Balobelaka politiki, basalaka mpe émission ya musique. Ya musique. Émission losambo ejali. Ejali. Abonnez-vous massivement. Abonnez, abonnez, Abonnez-vous massivement. Eco RDC. Eco RDC, émission mokili ekomi kotala. Eco RDC, émission mokili ekomi kotala. Eco RDC, site mokili ekomi kotala. Eco RDC, émission mokili ekomi kotala. Ba mama, ba yaya, ba leki. Site nini ya internet botalaka? Eco RDC, Eco RDC, émission mokili ekomi kotala. Eco RDC, émission mokili ekomi kotala. Eco RDC, émission mokili ekomi kotala. Eco RDC, site nalingaka mingi oyo nga na ye. Eco RDC. Conception ya boss Jean Chibo Chihuahua. Chihuahua. Bana Kinshasa, you know what it is. America, Europa, you better tune in. You better catch that good news on time. With Bob Molema, Fanny Kadaleya, we don't need no fake news. Daniel four by four de la presse congolaise, verdict, yo got the team is good. Nasalanga kotoyo, nasalanga kotoyo, nasalanga kotoyo. Sango ya Congo elalaka na Eco RDC. Boss Jean Chibo Chihuahua. Tokomema bango kaka, tokokende na bango kaka boye, tokonyata bango kaka boye, tokofina bango kaka boye, tokokimisa bango kaka boye. Wumela yoyo, wumela yoyo, Eco RDC, wumela, wumela yoyo, Boshe Chibochi Babo, wumela yoyo, wumela yoyo, Eco RDC, wumela. Wumela yoyo, Boshe Chibochi Babo. Mama Bonheur, zala kaka wana, po Eco RDC, yango nde makambo. C'est la classe et la différence. Amama, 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 yaka kotala émission na bino yango oyo elobo ya basta. Amama, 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 yaka kotala émission na bino yango oyo na ndenge ya télé-réalité. Amama, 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 amama. Eco RDC, RDC. Et voilà, nous sommes déjà de retour, mesdames et messieurs. Vous avez compris avec la star, on a eu quand même le temps de voir la situation s'y présenter, quand même aussi adapté, hein, avec la star. Tout ça, Wenze na biso. Ah, lelo moninga nga kati ko moninga boye, moninga boye, na kati bizarre mais. Ah. Nga aza pembeni na marché, c'est vrai, mais marché central mpona kokotisa caméra, c'est pas facile. Ah, ok. C'est pas facile, mais comme na nasalaka nga mpe bachat mingi na food market, yango na préféraki tosomba na food market, parce que marché central, kokotisa bacaméra, donc ezoluka problème, bakangi caméra, ekomi longue histoire. Yango wana na préféré, lokola nasombaka nga mpe biloko na food market, tosombi na biso na alimentation ya food market. Voilà, donc est-ce que vous pouvez expliquer biso déjà recette na biso ya lelo, petit à petit bato ba comprendre oyo tosi kosomba na wenze? Ah oui, tosomba, tosombi mayebo, mayebo, tosombi mbinzo, tosombi mbisa kauka, mongusu, naza na makayabu. Nakolamba donc oyo tobengaka 4 pièces. 4 pièces. 4 pièces, donc eza mélange ya makayabu, mbinzo, mayebo na mbisa kokauka. Mpona kolamba yango, nakozala na besoin ya mwamba, pâte d'arachide, nakozala na besoin ya tomate ya linzanza, oignon, tomate, poivron, ail, muscade, ndembi, céleri na mwa piment et relever mwa goût wana. Donc tokobanda na mayebo. Huile aussi, sel. Voilà. Mesdames et messieurs, on va essayer un peu de voir la situation, comment et qu'on s'est présenté, comme la star vient de se présenter ici à la Kisibiso, moko na moko na moko, ndenge tokobanda. Biso totikele siko temps, amema biso siko na pratique. Question encore pour vous de profiter avec la star, Betty Zara. Ensemble, je crois que vous êtes là devant vos postes téléviseurs et là, vous nous suivez avec attention. Mirassure, assurance vie, et pas Mireille Kato, donc on doit s'assurer, wana et kosala biso malamu mingi. Le vieux Jean-Marie Massassa et Bosco Massassa depuis quelque part, Jean Claude Mvouama, merci à vous mon vieux, et ça fait quand même bien d'être avec vous, et pourquoi pas à Anaclet Kodia, les silencieux d'or. Maman Betty Zara, je ne sais pas si on peut commencer comment. Moto, n'habité, moto n'est pas là, ou c'est la makala, ou c'est la réchaud. Na makala, la makala, na réchaud. Na koti ya na réchaud, c'est vrai que vous voyez vraiment moi retard. Vous voyez moi retard, on a un choix de classe de la makala na réchaud. Na koti ya mbisi, et donc, moi moto. Moi mbisi, on fait par toujours. Oti ya moi, moi moto, po, et le et le moment sur on a bien vu que nous avons nzela molayi. Ya molayi, ok. Oui, donc na tia mbisi na réchaud, ezwaka mwa moto en attendant na osala sauce na ngai ya makala. Voilà, merci. Donc vous avez compris avec la star, toyebi bango malembe malembe, to comprendre leçon na biso ya lelo, ya recette na biso oyo Mama Betty Zara azo proposer biso, ou a proposé biso déjà. Donc tokolanda yango malembe malembe, bino ba mama de partout boza bozolanda biso avec attention, botirer vraiment comment bozwa leçon malamu ya lelo epai ya Mama Betty Zara. Merci. Nayoki na mboka babeti mabonda eleli brukutu brukutu, sango malamu na matoi ya bato epesi Eco RDC. Balobelaka politike, basalaka mpe émission ya musique, émission losambo ejali. Abonnez-vous massivement, abonnez-vous massivement. Eco RDC, Eco RDC, émission mokili ekomi kotala. Eco RDC, émission mokili ekomi kotala. Eco RDC, site mokili ekomi kotala. Eco RDC, émission mokili ekomi kotala. Bamama, bayaya, baleki, site nini ya internet botalaka? Eco RDC, Eco. RDC, biso mokili ekomi kotala. Eko RDC, biso mokili ekomi kotala. Eko RDC, biso mokili ekomi kotala. Eko RDC, site nalingaka mingi oyo nga na Eko RDC. Conception ya boss Jean Chibo Chihuahua. Bana Kinshasa, you know what it is. America, Europa, you better tune in. You better catch that good news on time. We Bob Molema, Fanny Kadaleya, we don't need no fake news. Daniel 4x4 de la presse congolaise, verdict, your God, the team is good. Tokomi na niveau nini? Parce que namoni tomate, on dirait eza ebele. Bon, en fait, omoni tomate na oignon ezalaka vraiment na problème mingimingi te na biloko. Tomate oyo elekaleka te, mais soki eza nango mwa ebele na oignon mwa ebele, elelekaka kaka goût ya biloko, surtout oignon. Tomate ezalaka mabe, ezalaka oyo ya linzanza, oyo ya plastique, tomate pele wana ezalaka so eleki mingi, wana ezaka ngai na biloko. Mais tomate ya mbuma ezalaka vraiment na problème mingi te na biloko. Yango esengaka plutôt ekoka mpo esala vraiment mwa goût moko ya bien, surtout bamisuni, babiloko ya boye, il faut kaka otia tomate ya mbuma. Mais épice ezalaka mpe na quantité moko boye par rapport ya biloko osali? Oui, okotia neti nga nde nazotia boye, yo mpo okosala, okotia boye te soki ozosala biloko ngo eza mokie. Donc il faut tala quantité ya biloko oyo ozosala. Oui, soki mpoza na pese, okoki kopese na pese, ozotala nazozwa peut-être mayebo na nga 100 gramme, nazwi mbinzo na ngai 100 gramme, okoyeba mesure ya épice nini okotia. Mais nga, comme naza mama, nalambaka na nga déjà, donc nayebi mesure ya biloko naolamba, nayebi mesure ya baépice na kotia. Ça me dérange pas trop. Nous évoluons petit à petit, hein, mesdames et messieurs, au rythme toujours de notre rubrique Elubu ya Bastar. Donc lelo tosepela na mbinzo, na mayebo, na mbisi na biso ya kokauka. Na mwamba. Na mwamba pa mama Betizara. Donc bolanda étape par étape. Nabakisi ndembi, natiaki matungulu, natie oignon, maintenant natie ndembi, natie ciboule, natiaki déjà céleri, nazobakisa ail. Sikoyo naza kokende koécraser yango. Napusani poivron, otia poivron, okoki kotuta na liboka, ça dérange pas. Okoki kotuta na liboka boye, retard soki tolobi tobanda kotuta moko moko na liboka, ekozwa biso temps mingi. Yango natie nanga na machine. Mais non, maman Betty, est-ce que to ekobanda na ndenge formule na yo ekobanda? Parce que la situation déjà est bonne. Nous voulons juste savoir maintenant, po obanda procédure mayebo ebanda kotoka na nzungu, okobanda ndenge nini? Bon, nakobanda na kotia huile na moto. Nakotia huile na moto, natie, nasali sauce. Nasali sauce na ngai, natie baépice na ngai, natie pâte d'arachide, nasali sauce na ngai bien, nde nazwi sikoyo biloko natie. Bato mosusu basalaka na bango bamayebo wana, bambinzu, asalaka, asokoli yango, abongisi, atie nyonso nzungu moko, asali sauce, asopi. Ngai na kosala bongo te. Nalingaka mingi kosala biloko lokola sauté. Natie sauce, natie, nasali, natie huile, natie sauce, nakalingi, nde nazwi biloko, nabandi kotia, nazokalinga yango lisusu. Namona esalaka bien, namona bongo ezalaka bien. Donc nakosala yango, okomona. C'est bon, évoluons. Na écrase nango. Merci. Nayoki na mboka babeti mabonda, eleli brukutu brukututu, sango malamu na matoi ya bato epesi. Eko RDC. Balobelaka politike, basalaka mpe émission ya musique. Ya musique. Émission Losambo ejali. Ejali. Abonnez-vous massivement. Abonné, abonné, abonnez-vous massivement. Eko RDC. Eko RDC, biso mokili ekomi kotala. Eko RDC, biso mokili ekomi kotala. Eko RDC, site mokili ekomi kotala. Eko RDC, biso mokili ekomi kotala. Bamama, bayaya, baleki, site nini ya internet botalaka? Eko RDC, biso mokili ekomi kotala. Eko RDC, biso mokili ekomi kotala. Eko RDC. RDC, emission mokili ekomi kotala. Eco RDC, site nalingaka mingi. Conception ya Merci na epanze ba mpona notia pili na mwa. Donc si je comprends bien, ne otie huile boye, ne okozwa sikoyo ba épices otie. Ah donc tu vas commencer par les épices, après ne otie mayebo. Ok. Dis ma makayabu wana osala yango apart comment? Non, nasala yango apart, nasalisa. Osasu makayabu na kati? Biloko nyonso eza wana. Eza eloko moko. Natia yango na mai mpo bamayebo oyo nga, surtout mayebo ezalaka na zelo makasi. Il faut tika yango na mai evanda vraiment ndenge evandi boye. Sikoyo nalingi nasukola yango, so nasali sauce na ngai. Donc mbinzo déjà tobongisaki yango na makayabu, tobongisaki, nakosukola kaka mayebo. Après sauce na ngai nde nakotia mbisi ya kokauka, natie mayebo. Donc osangisa yango nyonso. Ah, c'est que vous appelez le 3 pièces? 4 pièces. 4 pièces, donc faut ezala ensemble. Oui. Ah voilà, mesdames et messieurs, tozokoka komeka, tozokundana komeka comprendre star na biso ya lelo. Vous comprenez déjà ndenge auti koloba, eza 4 pièces. Donc j'ai compris maintenant par rapport à l'explication na ye. Donc 4 pièces veut dire makayabo, mbenzo, bisa okauka na mayebo. Yango nde esali biso 4 pièces. Maintenant tokomi na niveau nini? Tokomi na niveau nakozela mwa mafuta ezwa mwa moto mokie, elongaka sula mobesu, après natia baépices. Ok. Insuffisance ya baépice mpe ebimisaka biloko ndenge mosusu. Si biloko so ekoki épice te, ezalaka mpenza na goût ya bien bien te. Soki mpe eleki baépice, esalaka bien te. Eza na baépice oyo ezalaka, soki eleki edérangeaka, lokola ai, lokola tomate ya linzanza, lokola ndembi. Mais tomate na oignon ekozaka vraiment problème mingi mingi te. Tomate ya mbuma esalaka vraiment problème mingi te. Elingaka ekoka te, eza nango ebele, esalaka eloko te, po yango epesaka kaka goût moko ya bien. Merci maman, évoluons. Nous évoluons, mesdames et messieurs. Biso malembe malembe pour comprendre le recette na biso. Il y a quatre pièces comme dit l'artiste. Donc on va essayer un peu de voir la situation ndenge eza se présenter. Biso tokomeka un peu koyeba vraiment, bino mpe na bandako botala biso malembe malembe, tocomprendre mama Betty Zara, la manière dont oyo aza koexpliquer biso. Donc nayebi ke bokozala na bino déçu te de partout, hein? Cassandra depuis quelque part, un grand merci à toi. Mais Jacques Ita, ah, ba bonne guérison na yo esala biso vraiment bien soki obiki. Mbisi kaka euti na moto, nabwaki mai wana ya moto na mbisi oyo. Il faut kosukola yango bien bien, kosukola yango mpenza bien, ezalaka na saleté makasi. Bato mosusu kutu bazwaka, omona ozwi linuka, aniki mbisi akokaka na linuka na savon. Mais nga vraiment namonaka yango bien bien te. Onika eloko ya kolia na savon, esalaka bien te. Déjà avec mai ya moto. Oui, ezolongola nango basaleté. Déjà basaleté, ok. Bato mingi banikaka yango, mona niki mpena na linuka, azwi mpena linuka, niki yango. Mais nasepelaka bongo te, parce que eza eloko ya kolia, kosukola yango na savon esalaka mpena bien te. Mais na mai ya moto déjà ndenge etoki, nous nous sommes rassurés que yango na mai ya moto, nasokolaki yango, natia yango lisusu na mai ya moto, donc elongoli nango basaleté, eza nango na problème te. Voilà. Nakotia su mai ya fio. Ya fio. Donc tozokenda malembe malembe na rubrique na biso ebubu ya bastar. Lelo tomekaki mpe komona mama Zara, bozo comprendre ndenge azomema biso malembe malembe na rythme toujours ya recette na ya lelo, 4 pièces, veut dire tomona présence ya mayebo, mbisa kokauka, mbinzo na makayabo oyo esali biso 4 pièces avec la star Betty Zara. Maintenant wana eza mbisi déjà oyo osali. Soki nga so naolamba neti mongusu, nalongolaka nango yango baposo. Poso ya mongusu ezalaka nango mpenza kitoko kitoko te, mpe ezalaka makasi. Soki peut-être naolamba nzombo to ngolo, natiaka nanga baposo, ezalaka pete mpe ezalaka goût na monoko. Mais bamongusu oyo nalongolaka nanga baposo. Voilà. Na bamikuwa, po soki ozolia edérange te. Nalongolaka nanga na bamikuwa wana, omona soki ozolia mo mokuwa ekangi yo, edérangeaka. Nalongolaka yango, nalongoli na baposo. Kokatakata boye mpo omoni mwamba ezala eloko moko boye ezikaka mingi na moto. Donc ewumelaka mpenza mingimingi na moto te. Il faut déjà nakatakata yango boye mpo ntango ozotia eza mike, ezokota épice facilement, ekoti mpe mwamba ewumela te kitoko. Mais je crois, Star Mayebo. Na motu mpenza, donc naza nga na eloko ya récupérer na motu te, nalongoli yango. Ah, olongoli na motu. Ah, verdict yoka yayebisaka oyo eza te bon wana bapropos na ye. Bato mosusu balingana bango bongo, otikeli ye motu yango kaka bongo mobimba, olambi, otie, azofibaka na ye mikuwa. Mais ngai namonaka edérangeaka ntango ozolia, olia noka ya kini. Mais mayebo mbinso eza mpe na importance na santé ya na biso bato. Ah oui, nayokaka bongo, nayokaka mbinzo eza bien mpona santé. Et surtout protéine mpona protéine, surtout bambinzo wana. Omona bana mosusu, omona aza na malnutrition, omona bakomi basalela ye mbinzo, mbisa kokauka na masangu na maïs, omona bazolesa mwana. Là, en attendant, ba épices déjà ezotoka. Eza kotoka na moto. Biso okauka mpe déjà eza kos'apprêter malembe malembe e ndenge kotiama. Après kotia na épice, ndenge osala mabongo nde okosopa mayebo na biloko nyonso na kati. Oui, nakosopa, mais nakosopa moko moko, nakosopa nyonso mbala moko te. Nakobanda na mbisi okaka mpo mbisi okaka ya makasi. Mbisi okaka makasi, nakotia yango na sauce, ekota nanu sauce na mwamba, après nde nakoya kobakisa biloko mosusu. Ah, voilà. Donc batata, bamama, bandeko, bilenge basi mpe mibali oyo bozokolanda biso na etando ya ike, boyeba ete manaka na biso epesami lelo epai ya Daniel Lebika, Lebika ya badaniel, mpe eyambi moko ya bastar na bango ya mboka oyo abengami na nkombo ya Betty Zara. Lelo oyo tomekaki mpe kosolola na ye, koyeba recette na ye, liboko na ye, loboko ndenge elambaka. E amemi biso na rubrique na ye ya 4 pièces oyo tomoni makayabu, tomoni mbisa okauka, tomoni mayebo mpe tomoni na mbinzo. Donc na mbinzo tomoni yango oyo lelo tokomeka mpe kobika loboko ya Betty Zara, la star d'aujourd'hui. Nous nous sommes là avec cette grande équipe technique, Merlin Niwa derrière la caméra. Oyo tozomeka mpe kosala mosala na biso malgré dans le noir, mais on essaie un peu de débrouiller pour bien maintenir la situation. Betty Zara, maintenant tokomi na niveau nini? Komi na niveau nangi natia pâte d'arachide na kati ya sauce. Sauce elingaka beaucoup d'attention, hein. Il faut kobalusa yango parce que sauce soki eumeli na moto, eziki, biloko ezala suku te. Biloko ezala suku, tomona ozolia biloko ezokasola kozika. Yango esengaka ezika te, po attention kobalusa yango. Sikoyo nazotia pâte arachide, il faut nakata yango mike mike mpo ewumela te, epanzana. Soki na ntongo minene, ekowumela. Ah, ça évolue, hein? Toujours au rythme à la mwamba. Moi, je sais pas. Hello, Melanga. Toujours à la mwamba, toujours à la mwamba, mais on va toujours s'adapter. Parce qu'à chaque instant, la terre tourne, les réalités changent. Et c'est à nous de s'adapter à la situation. Voilà, on va s'adapter encore aujourd'hui à la mwamba. Moi, je ne sais pas comment je peux dire. Bon, je manque en commenter. Hein. La mwamba, la mwamba, la mwamba. Bon, je me retrouve encore chez Betty Zara avec la mwamba. Waouh. C'est bon déjà. Misa okaka oza kointervenir maintenant. Sikoyo nazobongisa mbinzo. Surtout que na elubu eloko ozo compte mpe mingi eza propriété ya parce que apparemment namoni vraiment propriété par rapport ya babiloko na obongisi bongisi, c'est très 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 propre. Ah ouais, eza biloko kolia. Là eza biloko kolia propre na santé. Là vraiment, il faut être sûr et je vous dis merci vraiment, félicitations et surtout sur ça. Wana ozosangisa déjà mwamba na Oui. Nazopanza mwamba. Vraiment. Bandeko nyonso baotala yo, Agnès Ilunga, avec attention, bazolanda biso na rythme na biso toujours ya elubu. Ezalaka biloko moko ezalaka simple mpona kolamba yango, mais il faut olamba yango bien. Na biloko oyo ezalaka simple na kolamba, mais ezalaka facile na kolamba, mais soki olambi yango bien te, ebimaka bien te. Donc eza na banorme nango moba. Oui, il faut olamba yango bien. Bato mosusu batiaka bango bamwamba boye te. Bato mosusu basalaka, sukoli biloko na ye nyonso, asangisi na nzungu, asali sauce, asopi likolo ya nzungu. Ah, ok. Oui. Mais nga na préféraka boye, namonaka boye ebimaka goût makasi. Basalaka mpe émission, émission losambo ezali olobu basikoma abonneluba. Na batie tomate monzanza. Site nini ya internet botalaka? Eko RDC, ekomi kotala. Eko RDC, mokili ekomi kotala. Eko RDC, site nalingaka mingi oyo ngai. Conception ya boss Jean Chibo Chihuahua. Bana Kinshasa, you know what it is. America, Europa, you better tune in. You better catch that good news on time. With Bob Molema, Fanny Gadalea, we don't need no fake news. Daniel 4x4 de la Ah, déjà mbisi etoki na mbisi. Na sukoli sukoli, omoni mai eza propre. Wana mbinzo ekoti, donc étape par étape, hein? En fait, nazolinga nde sauce ekota vraiment bien. Nasokolaki yango bien. Natiaki mayebo te, mai emonanaki lokola eza ebele. Nayebaki nanga mesure, nayebaki ke naotia na bamayebo yango, natiaki yango. Makayabo eza yango eloko ya suka, mpo yango ezalaka pene. Omoni nde nazobalusa balusa yango boye. Soki natie makayabo, ntango na kobalusa balusa, ekopanzana nyonso, ekobima mibimba. Donc 4 pièces na biso. Oui, 4 pièces. Après combien de temps na moto? Oui, na nanga boye, oyo ya 20 à 25 minutes, parce que mbisi etokaki déjà na mwa ntango oumela mpenza makasi te. Comme mama nyonso azalaka na mwa système, epesaka mwa pimbo na biloko, mwa komeleze tokosala publicité te. Naotya mwa bouillon na ngai, naotya mwa bouillon na kati mpo epesa mwa goût wana ya bien wana. Biloko nyonso ekoti nango, natiaki deja mungwa. Nabakisa mai te, namoni mai ekoki nango, eza na mwa mai lokola eza mwamba. Mwamba esengaka eza kilo, donc nakobakisa nanga mai te, naotika yango ekoka kaka na supu oyo. Tokozela kaka tolia. Voilà, mesdames et messieurs, vous avez compris déjà le déroulement depuis au début. Ndenge la star a expliqué biso, amemi biso malembe malembe malembe. Maintenant tomoni déjà étape par étape, azwaki baépice na ye, akalingi yango. Et ntango asisi baépice na ye, azwi mbisa kokauka lokola yaka makasi. Abandaki na kotya mwamba po atie mbisa kokauka lokola yaka makasi. Ye akolandisa yango na mbinzo, mpe après mbinzo ne akotya mayebo na ye. Après mayebo ne akotya makayabu na ye oyo esali biso 4 pièces. Ne yebisi biso ke dans 25 minutes nde tokozwa elubu na biso masani, tokomeka mpe kogoûter, epe biso tokosala commentaire par rapport ya 4 pièces oyo bapropose biso na mokolo ya lelo. Comme je vous assure toujours que vous ne serez pas déçus, mama Betty Zara mpe assuré nga, non, Daniel Lebika, okozala déçu te. Donc biso tozela, on n'a pas vraiment à commenter, tozomona ndenge ezokenda, tozela bongo topesa bacommentaire na biso. Merci. Nabakisi mwa piment mpona biso nyonso tozala toliaka na biso piment. Soki moto aliaka na ye, moto aliaka pilipili te, azali oki mpe kotyano pilipili te. So na minango bien, ezali kaka bien. Donc natie piment mpo biso nyonso toliaka piment. Et voilà, on était là debout pendant 25 minutes pour attendre toujours. Lubu na biso ezali déjà na moto avec la star Betty Zara et elle nous a proposé quelque chose de bien, quatre pièces qu'on va essayer un peu de goûter aujourd'hui. La sauce de Betty Zara. Betty, ça va? Ouais, ça va. Mais quand même, moi chaleur, moi nini, toujours malem malem. Ouais, c'est normal, normal. Moto. Mais non, comme na niveau nini ya nini parce que déjà l'air au comité biso dans les bons. Eza ebeli nango, tu vois. Ça c'est comme kilo. Ça c'est comme kilo. Ebeli nango. Biloko ebeli. Quatre pièces. Oui, quatre Bien réalisé, hein. Oui. So otala omona mbisi nyonso ozomonana mayebo makayebo ozomonana eza bien mélangé. Sauce na biloko na biso ebeli yango. Il est makambo mingi mingi. Oboli mpe na makemba, oboli mpe na loso, oboli mpe na mapa, eliamaka donc olia yango bien, osentir que notre Betty Zara a préparé quelque chose de quatre pièces. Okolia yango na nini? Bon, eliama yango na nyonso parce que eza na mwamba na kati. Okolia yango na kwanga, na makemba, na loso. Nayebi te bato mosusu bakokaka vraiment bamayebo lindo na loso te, mais okolia na yo, ça dérange pas. Monde oza nango wana esala bien. Lokola biso tokolia yango na semoule. Tolia yango na semoule. Biso tokolia yango na semoule po toyoka mpenza goût nango, po tolia yango mpenza na fufu. Et tu nous rassures que nous sommes à la fin. Oui, biloko ebeli, totiaka mai ya fufu. Oui. Voilà, là nous sommes à la fin de notre Makusa Pene Kiti na se. Vous avez compris avec la star Betty Zara, abana na biso dès le début. A expliqué biso vraiment malembe malembe biso te te te. Dans la bouboula, il y a quoi c'est ça. Ah, mais originalité ya Baluba, vous aimez bien les bouboulas. Ouais. Fidèle Boukassa, est-ce que vous comprenez? C'est ta sœur, hein? Na profité napesa mpe papa na ngai, le boss taxis Bukasa, Bukasa Wet Bookson Mulunda wa Badinabi, moto mbongo moninga na ote atongatonga mon bayer, papa taxis Bukasa, napesi yo. Voilà. Papa Taxis Bukasa depuis quelque part. Merci. Papa Lopango. Donc on va attendre encore quelque part, quelques temps pour tous ici sous oyo tokoki koaccompagner quatre pièces na biso babengi na buku ya baseka. Buku ya baseka. Donc on va faire ça ensemble. Que c'est encore pour nous de passer encore le bon moment avec la star Betty Zara. Donc rassurez-vous que on est dans le bon, on est dans le calme et ça évolue et surtout pas mal. Donc au rythme toujours de l'école DRC de notre boss Jean Thibaut Chihuahua. En fait, mon amoureux Banyo soir, il y a la maîtrise en lamba. Global, c'est apparemment. Ben oui, biso balakisa biso nde bazali balakisa biso kolamba fufu, fufu esi etoki nango. Et surtout que na âge oyo bandaka déjà koyekola, donc oza na bamaîtrise. Déjà naolamba fufu na âge ya ba 9 ans, fufu nazalaka na maîtrise. Semoule eza etoka makasi, soki etoki bien te ezalaka mbesu. Biloko tolia eza biloko eza kilo, biloko ya mwamba. Donc il faut bukula na biso ezala mwa pete quoi, po tolia yango bien. Soki bukula eza makasi na biloko ya mwamba ya kilo bongo, esa bien te. Donc la fin d'un muluba yeni azosimba bukulu ya bansika. Donc ça fait quand même bien ya omona star azobalola fufu vraiment. Un grand merci à vous, hein, Fallon et Dorcas Kabasu na Suisse. Merci aussi à Patricia Chihuahua na Californie. Et pourquoi pas à Laurette Chihuahua, mon boss, Aza boss. Et Cyril na Tabou Fatou na Dallas. Hein, un grand merci à vous. Depuis quelque part, vous nous suivez avec attention. Et merci aussi à Yvonne Bouenda na Suisse. Nous sommes de cœur avec vous parce que vous êtes là devant vos postes téléviseurs et vous nous suivez ici à l'Eco DRC. Hein, Nifino, merci à Nifino. Depuis quelque part, ozolanda biso pe avec attention, maman Nifine. Zala yo po ezalaka yo, maman Nifine Nimi. Donc fufu déjà dans les bons. Moi pété moi. Eh, tozolia biloko ya kilo. Ah, fuzala na fufu oyo eza na eloko moko. Eza mwa pete, oui. Eza madesu fumbwa. Ah. Ba biloko oyo ya mwamba oyo tellement ezalaka kilo, il faut fufu eza mwa pete. Voilà. Olia yango bien. Voilà donc maman lobi eza tozolia biloko ya kilo, il faut ezala na mwa fufu ya pete. Un grand frère Bosco Masasa et Jean-Marie Masasa. Donc et ça la biso vraiment bien. Rolls Okito. Depuis quelque part, vous nous suivez avec attention, on va comprendre que fufu malembe malembe zokenda pezo ça la biso bien hein. Mère et ba solution. Donc et ça va bien. Rendez-vous n'est pas. Donc rendez-vous na table. C'est pour bientôt là. Merci. Nayoki na mboka babeti mabonda eleli brukutu brukutu sango malamu na matoi ya bato epesi Eco RDC. Balobelaka politiki, basalaka mpe émission ya musique. Ya musique. Émission losambo ejali. Ejali. Abonnez-vous massivement. Abonnez, abonnez, Abonnez-vous massivement. Eco RDC. Eco RDC, émission mokili ekomi kotala. Eco RDC, émission mokili ekomi kotala. Eco RDC, site mokili ekomi kotala. Eco RDC, émission mokili ekomi kotala. Bamama bayaya baleki, site nini ya internet botalaka? Eco RDC, Eco RDC, émission mokili ekomi kotala. Eco RDC, émission mokili ekomi kotala. Eco RDC, émission mokili ekomi kotala. Eco RDC, site nalingaka mingi oyo nga na ye. Eco RDC. Conception ya boss Jean Chibo Chihuahua. Bana Kinshasa, you know what it is. America, Europa, you better tune in. You better catch that good news on time. We Bob Molema, Fanny Kadaleya, we don't need no fake news. Daniel 4x4 de la presse congolaise, verdict, your God, the thing is good. Voilà, nous sommes déjà à la fin. Tous les Totondi Insta. C'était quand même au rendez-vous, mais. Ok, on est. Non, avant de répondre, il faut dans les canaux pas inviter d'ailleurs, parce que inviter une fois à mes campes, quoi, c'est Eric mission. Kenzo Molasi. Molasi, comment a été la situation d'aujourd'hui? Odiomo Nengeni. Ah. Premièrement, félicitations. Merci. Biloko elambami oyo, c'est la première fois nali yango. C'est la première fois nali yango. Talaka na lia vraiment na CVC. Namoni mlangi mama azalaka mama. Par rapport ya ndenge nga mona nalambelaki mpe, mais par rapport à Mfumbwa. Ouais, par rapport à Mfumbwa, mais omona ndenge Il y a une grande nalambeli, différence. ouais. Mama azalaka mama po, mama azalaka mama parce que omoni nyonso te koti mwamba, mais mwamba eza différent. Dans le boko là, c'est maman maintenant c'est bon. Ouais, elle a mis kitoko. Elle a mis vraiment bien, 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 bien. Merci. Elle a dit que oh, on a flatté. On a la vérité. Vraiment. Biloko maintenant ndenge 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 c'est bon. Donc Agnès, Agnès Ilunga, so Agnès Ilunga, vraiment, on t'a la bûche à blesser. Agnès Ilunga, moi, le mec, il est petit, Zara lambi canon. De Magiskin, alambi canon, canon, où tu as le bâti. Commentaire exact. Soki vraiment ke boye pe kini. Soki osepeli na Damaso oyo. Ah, tokolia yango, eh. Soki abimi na mboka te, quoi. Eh, soki abimi na mboka te, tokolia yango pena, tokolia yango. Les boss kutu déjà nayebi ka yebi yango déjà. Ntango amoni yango so a comprendre. Ah, mais ça va déjà, ça va. Voilà, là c'était Eric Kenzo, l'artiste, et a commenté par rapport recette na biso ya lelo oyo mama Betty Zara proposaki biso. Maman, c'était comme on dit nous un peu, obandaki ndenge nini ti okoma na niveau oyo bato bazwa un peu briefing pene ya bien, yebisa biso nano. Ah oui, eza biloko moko nga nabenga yango 4 pièces. Mbinzo, makayabu, mbisa okauka na makayabu. Donc eza bato mingi baliaka na bango mbinzo te, hein, mingi. Bao baliaka mbinzo te, okoki kolamba na yango 3 pièces, ça dérange pas. Et maka kitoko, ezalaka yango eloko moko ezalaka facile mpona olamba, mais esengaka donc ozala na maîtrise, ozala posé, olamba yango posé calmement mpo ebima bien. Omoni babiloko oyo ya mwamba oyo so olami yango likolo likolo, supu ya mwamba ya mai mai ezala kitoko te. Donc otia mayebo na otia makayabu mbisa okaka, soki oliaka mbinzo te. Bato ebele baliaka mbinzo te. Soki mpo oza na bato baliaka mbinzo, bato mosusu baliaka mbinzo te, okolamba na yango. Omona mpe moto aliaka mbinzo te, akotia na ye mbinzo mopanzi, alie biloko mosusu, ose retrouve kaka bien. Donc voilà, nabandaki nazwi mayebo na nga, mayebo ezalaka na zelo makasi. Natie mayebo na mai, natie mbinzo na mai, makayabu mpe na mai, nazwi mbisi na nga mpe nasokoli yango bien, natie na mai, natie na moto, etuki mwa mokie. Nazwi sauce, nasali ba épices na ngai, na écraser yango, natie sauce na, natie huile na moto, nazwi sauce natie, nazwi mwamba natie na kati, natie mai, natiki yango etoki mwa mokie, nazwi mbisi, lokola mbisi ezalaka makasi, natie mbisi na mwamba, mbisi etoki mwa mokie, nde naye kobakisa mayebo, natiaki mbinzo, natie mayebo, nabalusi yango, natiki yango etoki mwa mokie, lokola makayebo ezalaka mwa petepete. Naboyaki kotia yango noki noki, sumo epala mike mike. Nazwi makayabu natie na suka, natiki yango na moto. Soki moto na yo eza makasi, okosala yango kaka, okotika yango pendant 15 minutes. Soki moto ya makasi te, 20 à 25 minutes, biloko ebeli nango. Soki olie yango na makemba kaka yo, soki olie yango na loso kaka yo, soki mpe na kwanga kaka yo. Lokola biso tolie yango na bukula bwa nseka, tolie yango na semoule kitoko makasi. Naboyi nasala commentaire, bino boloba, bino bato bolie po baloba o molambi akumisaka oyo ayema biloko ya bi emonanaka na misu, sadi emonani na misu. Beti ezalaka mokonzi, kolamba eza ya famille, balakisanga banda bomwana, deja na age ya 8 ans tata mwasi nanga banda kolakisanga kolamba moke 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 moke. Nga moko nazotala mingi, natalaka na bandaki kotala soki nango baolamba, naota oyo ekoti, oyo ekoti. Nga moko mpe tellement nalinga makambo kolamba mingi, yango nakolisa kolamba nanga. Tuka nalambaka nyonso nyonso, sauf oyo naliaka te, lokola bangando, banguma, bakoba naliaka te, na mongala te, na moluba. Donc oyo naliaka, à part wana nyonso etikali nalambaka yango makasi. Voilà, nalambaka yango makasi. Votre mot de la fin po toséparer déjà na yo mpona numéro ya lelo. Je pense que ozanga maloba te ya koyebisa bamama botala biso de partout. Il y a de grandes dames, il y a de grands messieurs oyo baolanda biso de partout, hein. Mama Fabienne Waleba, mama Gode Kabasele baolanda biso, okoyebisa bango nini? Oui, mesdames, bandeko na ngai ya basi, ya mibali, kolamba ezalaka kaka likambo ya ozala posé. Ngai sœur na bino naza wana, eza nango na bato mosusu mpe azwa na ye chance balakisa ye kolamba te. Ngai sœur na bino naza wana, nayebi nanga kolamba nyonso tu. Ata oza na mosika, oza mwasi, oza mwana mobali, osepeli ke na aider yo, baimo eza nango, ba WhatsApp eza nango, appel video, osepeli nasunga yo na mosika olamba eloko moko boye. Soki naza na eloko ya kosala te ou tobongisi rendez-vous, natali agenda nanga, natali jour oyo nakozala libre, nakoaider yo. Osombi biloko na otie wana, osali appel video, nakolakisa yo: tia eloko boye na ntango oyo, tia oyo, tia oyo, tia oyo. Okomona kolamba biloko na yo ekozala kitoko makasi. Donc okoki kobenga nga na numero na ngai ya WhatsApp na ngai, +243 89 116 44 62, +243 89, +243 89 116 44 62. Vraiment napesi merci mingi, merci mingi na boss Jean Thibo Tibwabwa, papa motema malamu, papa malamu, papa oyo asololaka na bana na ye nyonso tu ndenge moko, akabolaka te. Merci na Eco RDC mobimba, merci na Merlin Niwa, yo oyebi yo moto na ngai ya kati, baimage ya kitoko bozomona oyo, Merlin Niwa. Natangaka nkombo na ye na bobangi makasi parce que namonaka lokola série ya sekula. On dirait aza mwana sekula akiteli biso ata moto oloba makambo mosusu toloba ngo na kobatama toloba ngo na pembeni mpo omona kaka osimba ye tika ye. C'est-à-dire Merlin Niwa kombo nde elekaka makasi. Napesi mbote na baye ba ngai ma tante chérie depuis Paris Emilie Polesha oyo ya ngai tata mwasi. Napesi mbote na camarade na ngai Myriam Misamu mokonzi ya Bretagne. Napesi mbote na ma maman chérie oyo atikaka nga te na ba conseil na Paris, mama Béatrice Liyaya, mama Béatrice Liyala, mama na Benoîte, baoyo nyonso ya ngai ya Rema Ngenza, napesi yo mbote na bi bozwa na bino nyonso, bozwa nyonso mais botikela nga Patrick Mosengo, garçon hollandais na ngai, mignon garçon, garçon hollandais, babi na minute au parisien, papa na. Voilà. Ah, bambote na yo esika ozali na bebe na mama. Merci na yo, merci na yo Daniel, merci vraiment. Na ndenge boyepa na ngai, nasi olie bien. Très bien. Y a pas vraiment à commenter. Bien, merci na L'ambiance était au rendez-vous, donc c'était quand même merci bien. Na Eric Kenzo Molasi, moto na ngai ya tous les jours. Donc ye azalaka na ngai tous les jours. Oui, on Ye peut dire avec azalaka Yannick, avec na kati Eric ya Kenzo. motema, voilà, Est-ce que merci vous pouvez beaucoup, afficher quelque Kenzo. chose par rapport à Yannick sur le Mongo, parce que c'est le Mongo? Ouais, eloko nakobakisa kaka eza kake natanga mpe mwa deux personnes na ngai. Apprendre te. Nakobakisa À vous, à vous. bango mpe moko baoyaki betise alambela bango esala bien balobi Blaise Panzu na Londres mpe pasika nde makambo nde makambo. Soki oye na okini betise aza wana mwa okolia mpena okosepela. B majuscule betise aza wana mama Agnès Ilunga, la maman de moi Huguette Kamanzi na kati ya Canada. Soki oye na yo obenaka de kaka, eh? De kaka. Lodi Galliano. Merci. Soki oye na yo pe- Ça fait quand même bien d'être avec les artistes, mesdames et messieurs, fidèles téléspectateurs de l'Eco DRC. On était là depuis au début. Ah, Maman Zara, c'était quand même bien. Ozana, yo, Lelo. Un grand merci à vous, Non, félicitations non, aussi. Zaki à l'aise, Zaki à l'aise, Zaki. Ah, moi, je rappelle journaliste, moi, je vois, il y a mieux, mais, hein, tu te sens pas à l'aise. Mais avec Daniel, Nazaki à l'aise. Nazaki bien, te solo bien. Vraiment, merci beaucoup, Daniel. Merci. Merci, merci. Donc, Zoni la main, tout ça. Ça m'a plaisir. Merci. Ça n'est fini pour aujourd'hui. L'art de séparation est arrivé, mesdames et messieurs. Vous avez compris dans notre rubrique Elubu ya Basta. Moko ya ba manaka oyo epesamaka awa na kati ya Eco RDC. Bino bozalaki liboso ya etando ya eke na bino. Bolandaki biso pe na bokebi nyonso. Matondo na bino, bino bofandaki pe bozwi temps ya koyoka nyonso mama Betty Zara expliquer biso ko comprendre. Esali biso malamu koyeba ete bozalaki ebele liboso ya bitando ya dike ya bino. Merci à mon grand, lui, ce Jean-Marie Massassa et pourquoi pas Bosco Massassa, Anaclet Claudia de Silence d'Or, Blandine Lelo Or Blanc et pourquoi pas Keita Meja d'Amour, Cassandra, Fidèle Boukassa, Mimi Lebika, les regards d'une femme responsable, Annie Lebika, José Paula, couple Moro bien, on est ensemble, il n'y a pas de souci. Sans oublier Papi Mabala, Motema ya Karine Lebika, des bonnes choses à vous. Si Dieu ne revient pas, mesdames et messieurs, on va encore se retrouver dans le prochain numéro pour parler encore de d'autres rubriques comme télé-réalité, Elubu ya Bastar, Elubu ya Bikolo, enquête et pourquoi pas ya Bitumba et Bilubu. Et bientôt là, c'est pour ce samedi déjà, au grand rendez-vous. Bozangate, neka bopesaki ba conseil na bino ba directive tokolanda yango biso na suka tolobaka libanda na Yesu bomoi ya lite. Est-ce qu'on peut dire ça ensemble? Libanda na Yesu. Bomoi eza te, Yesu nde makambo. Bye bye. Yesu nde makambo. Jemima Polesha, Sabrina, ma cousine, bisous, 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 gros Merlin bisous. Niwa.